Je ne vais pas me laisser faire pour toutes les imbécilités et les méchancetés qu'on m'a données en 2019 quand j'ai perdu mon fils. Je viens de perdre mon deuxième enfant. Que je sois une mauvaise mère, que j'ai voyagé pour aller à Londres, c'est l'argent de mon art là qui a maintenu ma fille à l'hôpital. C'est l'argent de mes affaires qui ont fait que j'ai payé les factures de mon enfant. Aucun Ivoirien m'a donné une aide, c'est pas Hassan Ayek qui m'a aidé. Pas un parent, même pas ma génitrice. Je suis révoltée, fâchée des Ivoiriens. Je demande à toute personne qui va m'insulter de se désabonner de ma page Sina Glamour. Même si vous êtes deux personnes, ça me suffit. J'en ai marre de vous tous. Je ne vous aime plus. Je ne suis pas votre chiffon, mais votre porte-clé. Perdre son enfant. Votre deux corps. Est-ce que vous savez ce que c'est? Vous savez ce que c'est? Je vous emmerde. Je vous fous mon pied au fond de votre anus, vous tous. Qui vous mettez sur la place pour parler de n'importe quoi. Ma fille de 22 ans est décédée. Mon fils de 33 ans est décédé. Vous êtes là, de vous, vos sales gueules. Prendre vous-même, vous venez sur ma page pour m'insulter. Je vous donne ce que je vis. Si vous êtes des femmes qui avaient des vagins à vous, tu ne peux pas compatir. Voilà, Valandia, cœur sensible. Bonjour, bah, gros bisous, vous tenez cœur sensible. Oyo, tomoni ndeko mama, mama oya bota Arafat. Mama bota Arafat, a utilisus koukou fe la mwana ya 22 ans, fi na ye. Vraiment, pas mingi na moutema. Alobi ke baza ko insulte ye, baza ko vraiment poso moindo pasi, poso moindo kindoki. Poso moindo mite mese baby, poso moindo e komi penza pasi na bande ko ya poso moindo. Donc akufela ki Arafat, akufeli susu jeune fille na ye. Vraiment kota la jeune fille ne ba kokani vraiment makasi ba misatu. Mais mama oyo aza na double douleur. Mais poso moindo eza na po basi monke na ye. Siko eloko pe etirenga attention na sala mwa petite vidéo oyo. Ndeko mama oyo, bana ne mibale oyo, aza mama oya boti bango na ndenga biologique. Aboti bango na ndenga biologique, mais bana wana miniti oyo bazate. Eloko etirenga attention. Ça peut être un dengue basali biologique et ça lui manque bien. Na sens nin. Mais ndeko mama oyo, so ke zala ki yo bana ya kobokola ou bien bana so ki ya nani. Peut-être nga ke zala na e plus pire. Po o baza bana na e biologique. Est-ce que mama wa boti bana ko sala bango mabe? Metala ndenge yindelie e yindelie likolo ya liwa ya bana oyo. Si go tozo mona na ba réseaux sociaux, tozo mona na ba réseaux sociaux, bato baza mitu ebeba. Si go bano ndenge bakufi boye. Est-ce que baza bana ya mbanda ou bien baza bana ya kubokola? Bano bakufi, mama na bango ye wana biologique. Mais bino bato bozo sala ba emission ezanga mutuna makolo. Si go mama biologique alié bango puisque bakufi. Soka zaki mama yako boko la mwalo bake, a maltrete ki bango. Bozo kota na ba dosi ya batu mituna makole zate, bozo lo bakaka. Antuka na yoki pasi, komona, pona bandai komona kaka ba imaji bandai kolekana, ye moko ndenga leki na konfirme penza ke akufeli jen fi na ya vendeza, vrema, nani azo sala eboe? Nani vrema azo sala eboe? Eza bata mokili, eza nzambi mutalingi, eza fami, en tout cas, nazo ye bate men, akoufe li sou jeune fille na ye, vreme sali pas, e sali vreme pas, men eloko penze atire nga ina sala video oyo, po oyo baza bana ya kwa adopte te, bana ya ki kokuta na libala te, eza bana ne moko biologique, men bana ngo bakufi e yindele li sou.
bongo soki ezalaki bana ya kobokola donc balingaki badiembika ye voilà place ngana comprendre te eh peut-être pe kofingo baofinga elingaki ezala plus po bato balingi kokota na makambo ya bato bayebelengo motu na makolo te motu ana douleur akufeli jeune garçon na ye Arafat aye kokufela susu jeune fille na ye mais bato bazanaka po balobaka n'importe quoi n'importe comment. Bino makambo bozwa kokotaka na ba réseaux sociaux ebele bokozwa ba problème ebele bokokota li fele ebele bokokufa minoko pwelele po bozwa kokota makambo ya batu o boyebile mutu na makolote. En tout cas mama oyo asalinga ma passe ma case donc kokufela bana ya boemi bale vraiment mawa mingi zala na na place a mama oyo obungisi jeune garçon oyoko bung sa jeune fille za omitiano na place a mama oyo eza passe mais ko aza ebongi mama moko azwa ba consolation ya bien mais bato bazo tout kaende mitonga hein pwani kongola ayaka ka kuboma kongola tonga kate kongola ayaka kuboma kongola tonga kate place ebongi atonga ya zo tia moto place ayebi histoire abatu te ya zo peli sa moto hein bandeko mama na biso oyo aza na pasi ko pedre bana bo iza facilité jeune garçon ya 32 ans jeune fille ya 22 ans et puis faut koyeba pota ya Arafat ezanan mais ya ko pedre sou jeune fille na ye bandeko makambo to sana mokili voilà balanda kè sensible place mama oyo ba consoler ye akufeli bana mibale boye bazo tuka eka kalitonga bandeko bazo tuka eka ebike yango bamboka na bisezo bonga te mitema mabeleki azana pas ndenga azana za kutu courageuse ndenga zoloba ana pas ko pedre bana boye mais mutu mwinda lobi no yendenga pedre bana mibale boye foto tuke penza matonga ndenge makambo bozo fingile nango na ebite so bo fingile makambo nini. Est-ce que yota ngozu misapi nona ozo komela mama oyo ndenge kaka yo komiona na ebi soko komini oza sirke makambo yo komelie mama omta asali yango pona ebi te na biloko ni bo fingila e est-ce que yen muta ndoki ye muta sali boye je sais pas na kote na ba commentaire mais ba commentaire ko na koti awa en tout cas bazo fortifier ye bazo pese ba courage mais ya lobi ke bozo finga ye siko bozo fingila ye nini bana o pe baza bana na ye biologique eza bana ya mbanda te o ayaki na libala yaki kokuta bango po alie bango aza mutema mabe baza bana na ye moko biologique soki ezalaki bana ya mbanda o akendaki libala moko boya kutaki bango ingaki eza ndenge mosusu ke aniokolaki bango tala bana basalaki efort na bango moko Arafat yaki kokufa ya mwasi kuta komaki shege po mwasi o babalaki aza ndoki soki o nani c'est ça. Mais ye o baza bana na ye biologique. Siko bozo fingela ye nini muta ana pasi. Muta ana pasa bungi si ba jeni boye. Mwana ne ya engambe wana na jeni fi na ye. Me mutu mwindu ateka dongi ki mutema mabe na gambela. Alobi non. Foto chuba eka matonga. Eza kitoko te. Eza vrema kitoko te. Yango nga na yeko sala mwa petite video o eka musinga pourquoi bo finga ye? Pourquoi bozo finga ye? Po o baza bana na ye moko biologique. Atye li bango mutema mabete. Anyoko li bango pete ba kiminda kupete. Po soke zaki bana ko boko la bolonga bo finge bien me bana na ye. Eske mama penza to za mutema mabe a onde ono ko unyoko la bana na ye moko biologique. Si ko ba Afrika bo lingine. O eza bana ne moko biologique bo finga ye. So ke eza ke akendeki na libala kutaki bana anyoko li bango ba kufi bo finga ye. Si ko bo lingine. Bo monte ki bo ana sens ya vite. Afrika tika mutema mabe. Tika mutema mabe. Mama penza zwili kama bana ne ba landani. Me yo ozana ekomelo sije. Si je na ya kotia mi sapinwa mi nene ndengwa na kokoma na kati ya
y a ba commentaire ko finga mama ya batu o ezake a perdre bana ne mi balé oui ba africain muté marabina mabé vraiment c'est matin c'était franchement eh nasuki na ngaka awa etire attention ko tango na zomona mona makambango mais loue na tira attention makasi o bazav mabana na e biologique mais bozo finga e soka bokola ki bana mbanda ba kufi kufi bolinga ipo finga e siko ba afrike boza wapi boza ni chaud ni froid donc soki na comprendre mi te makindo kinde zolo bisabino merci beaucoup à la prochaine vidéo.